Ngai nayeba ete ezalaka bongo. Ngai nayeba ye kaka ke bon, soki musicien adaye, bamusicien bakangani, bake na studio, bake yembela ye, eza mpona bolingo. Ngai nayembi, nalingi na die. Namoni vie nanga mo abengi ngai, ayebisi ngai beko na dinoko die te, balare mo ebimaka awa. Balare ebimaka, ayi nomolandela mpe nayeba ebimaka ndenge nini. Ndenge kaka bon, ezalaki 100 000 $, 25 000 eke mpona baobsèques, 30 000 basali boye, famille ezwi boye, biso bamusicien totikali na boye, mais tokokabola wana boye te mpo toza ya kokoka te. Mais mbongo tomoni bamusicien bako kozwa eza 50 50. Nga sikoyo de mon côté namoni, oh, nga nayaki nanga na bule ya ofele, mais nayoki 50 oli, nazela evimba vomi, nabenda 50 no na nga, naleka na nga, ebenganga 50 no na nga, nakei na ndenge kaka yo ozoyoka, ndenge nga mpe nazoyoka. Ke ba 1400 bakabwalaki, bazwaki ba 1500, bamisusu bazwaki ba 50. Atali sikoyo, ye azwi 50, atali oyo azwaki 1500, pourquoi oyo azwaki 1500? Ecréer baproblème. Donc j'ai été formé par rapport à danse, j'ai été encadré par rapport ya kobina na baninga ya uniforme na chorégraphie. Mais par rapport à chant, j'étais déjà formé quelque part chez le professeur Honoris Causa, qui est Kester Emeneya. Nautaki déjà université de Sorbonne. Resuni na bake musicien Wera pena a formé. C'est Héritier Watanabe. Bango nde bana nazalaka na besoin na nga peut-être nazonga Wenge, mais c'est trop tard, je peux pas. Soki Ronaldinho alongwa lelo akenda, eza parce que bosenga 10%, mpesa 10% te. Mwana bato bopusa ye dehors et pourtant on avait encore besoin de Ronaldinho. Ese nga nakokende koluka baplace oyo yo longwa osala eloko te, bacréele oyo baproblème. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure, hydrocore valables un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lensbybbl-kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Nakosombele bakisi. Mbongo ezali. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga bacentre de santé na baquartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele mpe na Maluku. Yo mpe sala lokola baninga na 10 €, 100 €, 1000 € na yo, contribue mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video, na description okomona lien ya cagnotte. Clique lien ya cagnotte, ekofungolela yo page oyo. Clique na "Je contribue", otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros bayeli biso gratuité ya santé. Alors, vous êtes nombreux de nous suivre, hein. Merci beaucoup. Salut à toute personne qui nous regarde à ce moment. C'est votre jeune journaliste d'investigation, hein, Enoch Binta Lokola Bongo na Bomesano. Lokola tozalaka toujours wana, hein, kopesa bino information en temps réel. Et ben, pour na mokolo mwa lelo bongo, hein, tokobeta mambi matali actualité musicale na mwana mboka Ronaldinho, Bobby Ronaldinho, anga mesana kobenga na Chiluba Mlumba. Et puis na ye lelo nde bongo tokobeta mpena masolo, hein, tokobeta masolo par rapport à makambo etali musique. Vous savez tous très bien qu'aujourd'hui, dans le monde musical, il y a tant de choses qui se passent. J'ai dit, ben oui, hein, il est musicien, il a fait aussi un nom ici dans la musique congolaise. Et puis na ye nde toko osola na ye, hein, Bobby Ronaldinho, dont je salue. Bonjour. Bonjour. Mulumba. Naseki mabe, obimisi kombo ya village yango mene, obimisi kombo ya village, nayebisa yo, mais danger. Esali yo ndeni ntango babimisi kombo na village? Ah ben oui, eza kombo ya pouvoir, eya kombo ya bien, kombo oyo lelo so otali neti na mambo ya bale, omona y avait. Grand joueur buteur oyo atia babiti lelo na moto abattre ye aza te. Ozo comprendre, ezalaki vieux na biso Ndaye Mulamba. Ndaye Mulamba, soki okei na musique, oyoki bachœur ya indépendance, cha-cha-cha, oyoka vieux moko ayemba na kati wana, grand chanteur, nkombo na ye Mijos Mulamba. Soki okei na musique religieux, omona bamulamba baza ebele. Otala lokola Benjamin Moulamba. Tu t'imagines comment il chante. Parce que Bobby Ronaldinho Moulamba. Moulamba. Donc voilà. Donc c'est que ba luba eza mwa grâce moko boye ya voix Nzambe apesa bino. Non. Eza tous les Congolais, mais les Baluba en particulier, vraiment, soki oki ata na mambo ya musique, omona Grand Calais. Il était un des moulots. Omona docteur Nico Kassanda, Nico Kassanda. le guitariste, Ouais, je il me était aussi souviens. des moulots. Ok, na histoire ya foot, omona bakabongo ngoi, omona ba vieux na biso, donc baza ebele. Ba Youssouf Moulumbu, tout ça, baluba. Non, là on parle d'aujourd'hui, moi je parle à l'ancienne, tu vois, donc voilà. Voilà. Et puis eza première fois na nga nayamba yo, bayebisi nga osolaka pembe. Ah ben oui, pembe mpe so eleki trop, elamba ekomi clair makasi, moi ntango moi ebimaka, ça va faire saturer. Omona moto akokotia otala ota otya loboko, pembe eleka trop te. Pembe eleka trop te, mais na mokili soki pembe eza nango, eza problème te, eza na ndenge mabe te kozala pembe, parce que eza problème aujourd'hui na monde na biso ya bato tu bakomi koluka kose vérité ezali, mais azoluka c'est caché, c'est pas normal. J'aimerais que cette émission, en tout cas Bobi, tosala yango comme il faut, ozala vraiment pembe kaka olati elamba na oyo ya kitoko, ndolati bien, en tout cas bien habillé. Bobi Ronaldino, boni makambo na yo ya ndolo? Ouais, mama, ndula ezokende bien et puis napesi na bambote na bato to bazolanda nga. Juste kaka mpona kosignaler bango déjà album na bango Qui suis-je eza déjà na nzela ezoya, première CD eza déjà wana sur toutes les plateformes ya téléchargement. Bato bakota na iTunes, bakende na Spotify, bakende kotélécharger. Donc avant goût ya Qui suis-je eza sept chansons na bimisi. Choix eza na kati, chanson Dommage nayembela emene eza na kati, et puis Afro na prometaki bango Dendo na Lipa. Pourquoi Dendo na Lipa? Bayoka ngo mpe bacomprendre clip nango ezoya kala mingi te na baacoustique oyo tu nabetaki betaki. J'avais chanté Papa Wemba, j'avais chanté Redi Amisi, j'ai chanté plusieurs artistes, j'ai chanté King Kester Emeneya, mais ezalaki na baplateforme ya téléchargement te. Yango nasolaki na manager na ngai Alex Ntima, ye na Jonas Binga. Yango wana sikoyo babiloko ese ekoti sur toutes les plateformes de téléchargement. Qui suis-je, banzembo oyo ya sika oyo ezaka bachanson lokola ba Las Vegas, bachanson lokola bazwani mayala secteur Ma vie. Banzembo lokola olingi otanga Ma vie wana esalaka bien. Ma vie, donc bato mingi balingi Ma vie, donc ezoya kala mingi te. Topesa bango date ya sortie nango sur YouTube, mais eza déjà kuna na baboutique wana, bavente en ligne. Ndenge bachekaka chekaka chekaka leta bapesa yo date ya sortie nde, c'est pour cela j'attends. Mais pourquoi ochoisir nano obimisa? Parce que eza 14 dans l'ensemble, et pourquoi ochoisir système wana ya kobimisa 7 nanu avant goût et puis ozwa susu 7 mosusu, okaboli yango mpena? Biso ezala mwa 2 et puis atie mosusu mwa 8. Non, nalingaki ezala pena 7, ndenge ezala pena 7 soki bato bakoti bayoki eza na deux générique na kati. Eza na Afro wana, eza mpe na eloko moko, Match eza bien. Match eza bien. Match eza bien, donc Match eza bien eza wana et puis donc voilà. Tu travailles seul ou bien? Non, Ronaldinho il travaille seul. Ronaldinho il travaille seul par rapport ya omoni lelo baproducteur na musique congolaise bazalaka su te. Ozo comprendre, baproducteur bazalaka susu te lelo, ekóma nango. Donc artiste ye moko akoti na studio, sur le plateforme, asali batélécharge, asali banzembo nde na studio, asombi banzembo, acompose, akoti na studio, asali boulot na ye. Et ozo comprendre, donc c'est ça que je peux dire. Donc nga mo nasali boulot na nga tout, mais nakomaki na point ya distribution, nakomaki na point ya bavente. Donc artiste peut pas tout faire. Yango na contactaki vieux na nga Alex Ntima mpona komettre babiloko wana en ligne. Donc kala mingi te bazozwa Qui suis-je au grand complet na baclip nango. Ok, quand même te bazozwa Qui suis-je en tout cas sans problème, mais ezopose moi problème place ozoloba ya Alex Ntima. Nous y revenons, tokobeta mwa lisolo nango avant que tosisa émission, parce que en tout cas na toile ya internet, on parle que de ça, on parle que de ça. Mais avant nakota na niveau wana nanu, Bobby Ronaldino, est-ce que aujourd'hui oza na équipe na yo déjà, que non bamusicien ou ça tozaka mutu moko, que non te obendi obengi obendi babasa? Non, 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 non. Bamusicien bazalaka, bamusicien bazali oyo baza patient mpona kozela, parce que avant je répétais. Mais naya kotala sikoyo, kosala répétition, ozoloue instrument, ozofuta baséance ya studio, j'avais pas vraiment le moyen. Yango nayaki kopréféré, vaut mieux na stoppe nanu barépétition mpo nasilisa nao Qui suis-je. Soki nasisi album, album ebimi, baclip na télévision, album ebeta na radio et tout wana, ça va me permet ya kobenga so bamusicien baya et puis na kolancer so recrutement mpo bamusicien, déjà bamusicien babengaka nga trop: répétition eza wapi, siège eza wapi, ndenge nini et tout. Nayebisa bango batante Qui suis-je ebima nano. Tant Qui suis-je ekobima, eannonce artiste Ronaldinho et après tokolancele bango sikoyo message ya recrutement mpo baya bateste na bango. Mais il y a quelques musiciens oyo bazali oyo naza na concert sikoyo, nabengi bango, baye, torépété puis tobeti. Bobeti, mais c'est bon, eza stratégie. Mais koloba que non, bamoyen, tu as travaillé avec Werrason, ok, bapoto na Werrason, ozwi bambongo ya Non, nake na le roi de la forêt, tovoyage nde mingi Afrique. Afrique, ok. Afrique, vraiment, le roi de la forêt, en tout cas coup de chapeau et je salue le boss de boss, ye afaire visiter nga mingi Afrique. Afrique, ouais. Afrique, baprovince. Mais quand babina, ok, bapoto déjà kokenda bapoto. Avec Emile Kester, oui, tu vois, avec Emile Kester, paix à son âme, mon papa, toujours mon idole. Donc, ye nde moto atambwisaki ngai na monde entier, côté ya Europe, Amérique et tout et tout. Mais avec le Vous roi de étiez la encore forêt, jeune, hein? Ouais, j'étais Très jeune. J'étais jeune, j'étais vraiment jeune. Moni biso ntango tobanda ndule, ezalaki penake tozalaki bapetit, mais totangaki nchiki. Ntango obendi plan na yo, ale oke soki okose lancer rapide, père alinga tino na université, yo le coin oboyi université, oke sikoyo okesala mosala oyo Nzambe apesaki père asutuki Jiko Victoria Jiko, oke mikili. Donc voilà. Esala ye papa mpe bien, hein. Esala ye bien. Lelo bapetit mosusu baza na mpe bayembaka, donc amo kotinda bango na bayina. Bayina bayemba. Bapetit babetama ndenge na betama. Ça fait du bien parce que soki papa abosi ye mo azo encouragé eloko ozosala. Je salue mon papa José Binta, en tout cas on est ensemble. Père na ngai Ve Mulamba abengaka ngaka leader, ngai abengaki Ve Mulamba, ye abengaka nga leader, leader. Mais vas-y, continue, parce que même avec Werrason osali batournée na baafrique, ah bien sûr tu as gagné quelque chose, mais koloba aujourd'hui que non, tu manques le Non, moyen, mais tozomona bajeune mosusu kaka boye et il fait sa vie comme il faut. Ah, non, Bobby. Il fait sa vie comme il faut, mais on sait pas ce qu'il fait. On fait pas ce qu'il fait. Nga oyo okuti nga na palais, na okota na palais na phase tu nabimi, nake makambo na nga. Standing, c'est bon, en tout cas. Oyo nayoki esala eza peut-être makambo oyo ezointéresse ngai. Mais ape na moto mosusu aza na makambo nde mo bazosala oyo esalaka abendala. Donc si je dis qu'on manque de moyens, mais quand je dis qu'on manque de moyens, mais comment j'ai fait terminer mon album, 14 chansons dans le studio, avec mes propres fonds, tu vois. Donc si je dis que je manquais de moyens par rapport à au travail dans le studio, au répétaka, au travail, au Je te répétaka, comprends sans au problème. louaka instrument et tout, ba musicien, ba musicien, ba chiant, et ba transport et tout. Donc akobelisa mpe mwana, c'est toi le président, tu dois supporter. Moko azalaki na moko, azalaki na banfin ebele. Ye wana akoma lelo na Viva la Musique, baobenga Neymar, Neymar. Donc Neymar, ye mpena azalaki premier musicien oya kovisite nga na palais ntango nautaka mikili. Première écrit na nga ezalaka ye. Un bon chanteur. Ntango nayoki azoyemba danse, nga nalongwe na poste ya 10, nabi nga nakomi kaka coach brésilien. Yo ndo boye ozwi numéro 10, banga lelo komono Neymar. Bobi Rolandino. Nayebisi pemba oyo yango siko na oluka. Nayebisi kombo na yo, banda lelo kombo na yo Neymar. Kombo no Neymar lelo, aujourd'hui Viva la Musique partout baobenge Neymar. Donc Fierté, voilà. hein, na ngambu na yo. Blague te. Opesa moto kombo et puis kombo yango akesela yango carrière professionnelle, eza fierté. Eza fierté, en Donc, tout voilà. cas, vraiment eza fierté. Mais oza parmi ba rare jeune oyo que soki place bamikolo basangani, tokomona mpe Bobi Ronaldino na kati. C'est quoi ton secret, pardon, c'est quoi ton secret? Tomona que no place oyo bamikolo bavandi, en tout cas, et puis présence na yo, Bobi Ronaldino. Mais nga mpe naza mokolo. Non, quand je parle de bamikolo, je vois Bozi Là, ça Boziana, ba ba père, vraiment. Pas ba grand-père. Ba grand-père. Non, eza kozala respect et puis ntango oza pembeni na bango, pas trop parler. Oyoki mwa mingi, oyoki mwa mingi. Tu peux faire aussi des interventions, mais pas trop. Mais mingi nde koencaisser mpona kocomprendre système ya bapapa, système ya bavie ndenge bafonctionnaka. Nazalaka na bavie na nga Spinola Jatans, nazalaka na bavie na nga Tony Sampaio, nabengaka bango kaka bavie na nga, ozo comprendre, bavie na nga Bagi Moler. Même papa na nga Bozi Boziana, quand il répétait na Matete, na flat ya vice-gouverneur Néron Mbongo, moi j'habitais là-bas. Et puis soki abandi rep na Matete likolo, na ketala neti vie na nga Kofi Alibaba, naza grand fan na ye. Donc so namoni ye, nazalaka susu musicien lokola ye te, nazalaka fanatique. Tu comprends ça? Ouais. Donc kovanda na bamikolo, faut ozala na sagesse moko, pas trop parler. Ke eya mokolo mosusu okovanda na ye, mama nga nasala ye, asala yango te. Mais aza kaka mokolo, aza na bafere ne yaki mokolo. Mais soki etala mpe, omona Olympia abeta na yango te, otala mpe boyemani na Papa Wemba te. Mais moi, j'ai eu la chance de chanter avec Papa Wemba à Paris, dans l'album 16e arrondissement. J'ai eu la chance de chanter avec King Kester Emeneya dans l'album Le jour le plus long. Et puis j'ai fait aussi mon passage chez Werrason, le roi de la forêt. J'ai chanté avec le roi de la légende, forêt, vous comprenez? Donc ça veut dire so na bino baki aboni konga kona dino, nayemba na Wera, nayemba na Kester, nayemba na Papa Wemba. Moto abangisanga aza te. Nabeta mpe Olympia, mpe nayemba banzembo boyoka yango, esalaka mpe succès devant bavie. Vie mo aza nasala mambo oyo osali te, maza kaka vie. Peut-être mpe seka Diego Kawa ayembaka nzembo moko esalaka succès, agarda kaka kivie na ye wana. Soki oyo koyela eteki lelo na yo, yo ozala ni kaka aza grand frère, ezala pembeni na bango, ocomprendre système de jeu na bango, c'est tout. Système de jeu na bango, bien sûr. Mais avant tout, na poser question, parce que question vraiment faut kaka na poser yango. Mais Bobi, est ce que kozongisa biso na mwa eloko moko ya Emeneya et réfléchir, bato baotala biso, mwa mémoire? Ya ngai nayemba to ya papa ye moko? Ya papa ye moko. Kobangaka te o, yebisanga soki bolingo esili, nakanga bisaka, nazonga na mboka epai babotanga. Mon amour, tobandaki bolingo ya la joie e, bolingo tobandi ntango toza bana mike. Botuna bapapa, bamama mpe baleki o, nasala nini o, hanga makila mabe he, nalonaki elanga ya levango, botikani nga na récolte la tempête o. Je t'en prie, eyaka toyambana o, banguna mayiniyininga. Nani amoni ngonda na nga, ayebisanga. Natuni gendarme na rond-point, amoni ete o ngonda nanga suki ya moto, troupeau ya bameme atondisi nkoli ya babijoux na kingo na ye. Ngonda nanga malasi lonkolelanga ya vino oh. Donc voilà, Bobby, on l'a dit. En tout cas, tu as une très belle voix sans problème. Mais les questions, oh Bobby, vous étiez avec les grands. Bayaki na bapapa mikolo ensemble, boyembeli Defao nzembo. Chanson dommage. Chanson dommage ya général Defao. En tout cas, initiative wana, c'était vraiment initiative moko ya koacclamer, les gens basepelaki nango. Mais après wana et posé moi problème par rapport ya Pekunia. Les gens pensent que bakomi koloba que non, bokendaki kuna koyemba bien sûr ya général Defao, mais ezalaki makambo ya mbongo epose problème, bato mosusu. Nga nayeba ye te, nga nayeba ye te, ezalaka bongo. Nga nayeba ye kaka ke bon, soki musicien adaye, bamusicien bakangani, bake na studio, bake yembela ye, eza mpona bolingo. Et puis boyembi, bokeikei bapale. Nga nayembi, nalingi na die, namoni vie nanga mo abengi ngai, biso ngai beko na dino kodie te, balare mo ebimaka awa. Omoni soki otinda bafana pembe na mikolo, bana comprendre. Olobi nini vi te, balare mo ebimaka awa, balare ebimaka ayi, nomolandela mpe nayeba ebimaka ndenge nini. Bu réunion, toke na réunion, topemi wana pupupu, natalaka boye, président ye na otanga bakomba bato. Te, président ye, vice président, banani tu ya système ayimiko baveni wana, topemi ndenge bon, ezalaki 100 000 $, 25 000 eke mpona baobsèques, 30 000 basali boye, famille ezwi boye, biso bamusicien totikali na boye, mais tokokabola wana boye te mpo toza ya kokoka te. Mais mbongo tomoni bamusicien bako kozwa eza 50 50. Nga sikoyo de mon côté namoni, oh, nga nayaki nanga na bule ya ofele, mais nayoki 50 oli, nazela evimba vomi, nabenda 50 no na nga, naleka na nga. Nga bi, oh, nga na fele na ndenge ya ofele, eza nde na ndenge ya mwa libération, bopesa nga 50. Libération. Direct napesa mpena, donc bopesa nga partition, nga naleka na nga. Balibera nga 50 no na nga, nakei na ndenge kaka yo ozoyoka, ndenge nga mpe nazoyoka. Ke ba 1400 bakabwalaki, bazwaki ba 1500, bamisusu bazwaki ba 50. Atali sikoyo, ye azwi 50, atali oyo azwaki 1500, pourquoi oyo azwaki 1500? Ecréer baproblème. Tona kati ya groupe moko, tosololaka yango. Et puis nga natuna ye bango kaka na bima esiko bino mikolo ma bozosala oyo, sikoyo biso bajeune neti oyo nga naza pembeni na bino, nakoloba nini to nakozwa exemple nini? Nayebisi bango na bien, omoni bamaster oyo baza kose prétendre ke baa na succès, bayaka na bango te. Pourtant nakome na réunion, nakuti bafigure moko wana, nga abi oyo réunion bamusicien, mais nango bafigure ya bapère, namoni bapère babimi wana, nga abi oh, oyo likopa bapère oyo badama ya bamaster te. Naye wana napema, nayoka, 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 nzoka balare ebimaka wana. Osalaka nzembo moko esali succès, oki enregistre na imiko, alekomi so bamaster badaye, botelemi, bosali badémarche, lare ebimi na gouvernement, bozwi lare boka. Mais ça te fait comment, komona bamikolo bongo et puis mama bongo? Bizarre, ça me fait bizarre, bizarre. C'est pour ça que je comprends yango. Omoni baréunion yango, bahéritier baoya te, Watanabe baoya te, otala bafali baoya te, baFerre Gola baoya te, bahéritier Wata déjà cité. Donc baoya te, ozo comprendre, baoya te parce que bayebi kaka ya place tokende wana, tokekutana na bavieux moko baza wana. Bavieux na baza na babulu na bango, baza na babulu na bango ke baya bavieux. Lokola bango baza bavieux, lokola bango baza bavieux, donc bazala kaka bavieux, ozo comprendre. Sikoyo biso mpe lokola toya bapetit, tozala mpe kaka bapetit, ozo comprendre. Yango wana sikoyo toza pembeni na bango mpo tocomprendre système de jeu oyo bango batambolaka. Mais soki eza ya mabe, faut kotika. Ya malamu bozwi, mais ya mabe faut Ya malamu tozwi, ya malamu tokotika, ya mabe mpe tokoloba mingi te mpo baza bavieux. Mais na coulisse, place oyo tokomanaka neti na bagroupe WhatsApp, je peux leur écrire pour dire: non papa, boza mikolo, biso toza bana, toza awa, mais comment bokosala biloko moko boye du genre bozowelela bambongo, bozoswana? Sikoyo biso bajeune tokozwa exemple nini na kati na bino? Ozo comprendre. Yango wana kaka oyo toza wana mpona kocomprendre système de jeu na bango, et puis na biso mpe toyeba nde nini ntango biso tokokóma mpe place bango bazali, toyeba nde nini kotambola. Voilà, boyeba ndeni kotambola. C'était juste une question de passage. Mais Bobi, tolobela makambo oyo tomoni présence na yo epa Alex Ntima. Bato balobi kango te okepa Alex Ntima, pardon, mpona kosenga bolimi. C'était quoi en tout cas? Ebimi bongo? Oh, non, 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 en tout cas ebimi bongo. Mais moto abimisi Qui suis-je eza nani? Moto abimisi première CD oyo eza na baplateforme ya téléchargement eza nani? Moto abimisi Qui suis-je oyo eza na baplateforme ya téléchargement, c'est Alex Ntima. Écharpe oyo, moto atikeli nga yango ya Alex Ntima. Soki oyebisa ngai, aza vieux na ngai, tosolanaki, tala ye mpo toyeba bon nde nini babiloko yango ekoti na plateforme. Bato baobenga ngai tika na YouTube ezali. Non, Ronaldino, ndenge naozonga, nde naoke kotia yango na YouTube. Non, bazwa biloko wana ndenge wana te. Bango nde baa nazalaka na besoin na nga peut-être nazonga Wenge, mais c'est trop tard, je peux pas, je peux pas. Ese ngai nakokende koluka baplace oyo yo olongwa, osala eloko te, bacréele oyo baproblème, baproblème yango mpe par après vérité ekobima epai ya bavieux na biso, bavieux na biso. Vieux na nga Golf Kizola abimisi vérité ke non, bato tel na bato tel basalaki audio, batindeli nga mpona kodéstabiliser Ronaldino. Sankara paleki na TV, alobi ke biso ozali na besoin ya Ronaldino. Soki Ronaldino alongwa lelo, akenda, eza parce que bosenga 10%, mpesa 10% te. Mwana bato bopusa ye dehors et pourtant on avait encore besoin de Ronaldinho. Est-ce que comprendre? Ale nga sikoyo, nga moko lisusu ndaka esenga susu nazonga? Non, c'est à eux de réfléchir, de voir que non, nde eza boye, mwana wana asalaki eloko te. Maintenant, qu'est-ce qu'on peut faire? Tokoki deya na sido asala makambo na ye, tocontacte ye. Est-ce que c'est pas à moi, c'est pas à moi de partir encore leur voir pour aller demander que oh, ndenge nini, soki ndenge nini? Non. Donc Mais est-ce qu'aujourd'hui oregrettaka kozala mosika Wera musicalement? Non, nazala mosika na ye te, na mosika na ye te. Nabi bien musicalement déjà que non te, nde bando obetani ba Non, j'avais un truc, j'avais un truc. Nazalaki na babulo oyo nayebaki ke babulo oyo na kosala yango na Wenge, mais j'ai pas pris mon temps. Tu comprends ça? Ouais. J'ai pas pris mon temps de travailler ya kobimisa oyo eza kati na nga, ya kopesa yango na Wenge place nayaki. Ozo comprendre? Ya kobimisa oyo eza kati na nga, ya kopesa yango na Wenge place nayaki. Omaka ye nini? Babiloko oyo yanga falaki nayemba na Wenge, nayembi yango te. Bacomposition nango fe nayemba na Wenge, nayembi yango te. Nzembo nayembi ya nzembo ya Igo Sente, juste wange ezaka solo vocal oyo nasala na nzembo ya Igo, oyo nasala na nzembo ya Papi Kakol, na oyo nasala na chanson ya le big boss, le roi de la forêt, Angèle Ombolo. Ozo comprendre? Donc si je dis que kozala pembeni na le roi de la forêt ezoma emanke nga, peut-être je peux dire oui, par rapport ya oyo nalingaki nasala na ye, tosali yango te. Du coup bacréer baproblème et puis Ronaldinho aseture na ye, donc voilà. Mais est-ce qu'on peut dire lelo te? Aujourd'hui Alex Ntima aza na vie na nga. Epa azalaki na matanga, akufelaki Madame. Madame na ye, c'est un grand frère pour moi. Kokende tala ye te, bato bachange yango du genre que non, wana mama lokuta. Mais est-ce qu'aujourd'hui on peut dire que Werrason t'a formé? Bon, omoni na université, ezalaka faculté na faculté, faculté na faculté, faculté na faculté. Ntango toye na kati ya orchestre, oui, babengaka ye le roi de la forêt, le grand formateur. Formateur, ouais. Werrason le grand formateur, Werrason le grand formateur. Il y a des musiciens oyo ye aformé bango na chant, il y a des musiciens mosusu aformé bango na kozala musicien na esprit. Aindusa makambo. Indusa ya makambo, osinyaka baaffaire, oza wana, osololaka et tout, akotie yo, aexplike yo ndenge faut ozala musicien, azalaka boye, okumbeli yango mpo komi musicien. Il y a des musiciens oyo aformé bango na danse, parce que spectacle, chorégraphie mingi, ye moko nde moto akontrola yango. Donc so baninga tu baya boye, bino tu faut bozala boye. So baninga baza boye, oza boye, obebisi choré. Ntango ozobina, kobina tout droit te, bina ya kokita mwa moke. Kester, Kester, Kester abebisi mpe wana. So yenga nabebisi na choré. Abengo Kester. Eh, Kester abebisi tuna sekutula, landelaka Kester, azobina yango te, osala n'importe quoi. Sala wana oyo moko, formation na bana ozwa yango wana. Sala wana oyo moko na ye wana, paka pa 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 pu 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 pu, oyo nasala na Victoria te. Donc j'ai été formé par rapport à danse, j'ai été encadré par rapport ya kobina na baninga ya uniforme na chorégraphie. Mais par rapport à chant, j'étais déjà formé quelque part chez le professeur Honoris Cause, qui est Kester Emeneya. Nautaki déjà université de Sorbonne. Mais par rapport à mambo chant, vous comprenez? Pembe yango oyo, pembe Eh, yango. Non, oui, par rapport à chant, nautaki déjà epa Emeneya. Emeneya sa formaki ngai déjà grand chanteur. Donc Wenge nayaki déjà, bayebi ke Ronaldinho c'est un grand chanteur. Sikoyo danse nde ezalaka mobulu, donc il faut to encadrer, to former na danse. Nazwaki danse. Ntango kesusi ekobima, bota baclip, bocomprendre mpenake ah, ki le roi de la forêt eza mwaka pa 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 bu tobimi wana. Nabetaki concert, mona ve nanga Tony Sampaio, Victoria, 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 Victoria. Amonaka surprise, nabenga badanser, bakota, tobanda chorégraphie wana, papapa bu, nabimi, nakwei na mati, ayebisinga bi eh, Ronaldinho, oyo basurprise obomela ngai ya Wera. Ozo comprendre? Ouais. Donc ça veut dire na minute oyo naza na deux faces: j'ai la face de Kester, j'ai à côté Werrason. Donc soki naye chan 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 chan, soki nakota spectacle mwa benake, oui, Wenge ebandi. Mais quand tu étais avec Werrason, tu disais que non, Kakol azalaki coach na bino. Mais aujourd'hui, au changer argument, tu as dit que Werrason, c'est lui qui était coach. Non, Kakol mpe coach, azalaka mpe na baadjoint na ye. Ebenga azali, aza na baadjoint na ye. Hector Cooper azali, aza na baadjoint na ye. Badaouda. C'est ça, ezalaka bongo. Donc ezali ke ye moko le grand coach, coach numéro 1 Ibenge, comme Ibenge azalaki, comme Hector Cooper, c'est Werrason. Mais il y a des coachs mosusu bazali na Papi Kakol, paza Igo Sente, paza coach, akochaka mpe. Mais comme Papi Kakol, na bando beta drum bongo bando coach comment? Eh, azali, azalaki makasi na mama badanse, mama spectacle mingi mpe ye mpe apesaka. Eh, mingi pene apesaka ya koyela bino video moko boye. Oyebi bana ngo batangaka na mikili, bayekolaka badanse na école de danse na Amérique. Sikoyo bazala so babimi na école, basalaka baspectacle moko libanda na bagare. Oh, ganga, Sikoyo Papi Kakola atelechargeaka baimage ya bapeti wana, omona aye nango. Sikoyo biso bapere tokanga yango na jour moko, jour mosusu na fasha, jour mosusu na fasha na biso na bi ah chief. Mais bana oyo ozomona oyo baza bana mike, bayekola yango na école, bazwi yango pendant peut-être 2 4 5 mois, bazoyekola eloko moko. Sikoyo ndenge ozoya nango, biso bapere lelo tokanga yango kaka na repose chaud. Mais comme azalaki na volonté ya kotinda bino kaka bosala, et puis tosala yango spectacle yango, eza chorégraphie moko oyo tosalaka boye, omona toye boye, toye boye, lelo ti lelo bawabina yango. Moto ana na spectacle wana, c'était Papi Kakol, aye nango na video, ebana mwa mindele bawabina na nord. Donc aza musique biso toza bapere, tokanga yango jour moko te, seke tosala ata mwa 6 mois. Bano bazwa yango na njiki. Moi. Donc, mais ntango apusaki nga volonté ya kokanga yango, et puis j'avais fait l'effort, nakangaki yango. Donc voilà. Vraiment, voilà, esali bien mpona olobi pembe. Tokomi daye na suka, tokoki mpona kochite parce que makambo eza ebele. Etala kaka Bobi, tout ça. Mais Bobi, aujourd'hui na monde na biso ya lelo, ya monde ya kilelo, musique na biso eza na ma problème moko boye ya qui est formateur, qui ne l'est pas. Est-ce que aujourd'hui nangaki yo affirme yo moko parce que Non, formateur oyo ateka face na ye ke aza formateur au monde entier, bato bayebi, ezali Werrason. Babengaki Werrason le grand formateur. Mais Papa Wemba aussi, il était formateur. Emini, elle était le professeur, le grand formateur, Emini Kester. Mais il formait spécialité ya Emini ezalaki chant. Papa Wemba ezalaki chant. Mais le roi de la forêt aussi encadraka mpe bato na chant, encadraka mpe bato na danse. Ozo comprendre? Sikoyo ntango yo koya na Wenge, baotala kote nini oyo oza nango positif, kote nini epesa négatif. So batali négativité wana, eza nango kaka badanse, babiloko mwa mike mike, bakokotisa wango. So batali kozobina bien, wape na elongi ya bien. Surtout na Wenge, eza obina bien, ozala na elongi ya bien. So kaka na face ya vrai, obina ya vrai, yebaka orater voyage te. Mais so oyembaka danger, danse moins, orater bavoyage ebele. Na Wenge eza ndenge wana. Yo moi, ngai nasalaki effort, nakotaki na baspectacle, tokebeta baconcert na Kenya, tokebeta na Tanzanie, na Zimbabwe. Donc bagrand spectacle, Ronaldinho Chinois, Jenny et Nicodème, c'était grave. Ozo comprendre? Donc voilà, aza formateur. Verambo mpe Quadra aza formateur parce que ye nde maître ya Fally. Lelo so ozomona Fally aza maestro, maître na ye c'est Koffi Olomide. Fally, il chante, il joue la guitare, eza système anani? Koffi. Ozo comprendre? Donc ça veut dire baza baformateur, bawela te nani na nani, bango tout ba baformateur. Aujourd'hui, moi aussi, je suis formateur. Na bamission bayaka epa na ngai, naformaka mpe bango, nazwaka bango mpe. Oyo azoyemba boye, oyembi na ye boye, esali yo te, mata nanu nga na kiti, kita nanu nga na mati, c'est normal, tu vois? Voilà, c'est. Donc biso tout toya baformateur, mais moto ateka nkombo na ye les grands formateurs, c'est Werrason. Bato baboya te, voilà. Baboya te, voilà, merci beaucoup. Bato baboya te. Mais Bobi, à l'époque, makambo ezosalama lelo, à l'époque en tout cas, c'était pas comme ça, dans le sens que na époque ya kala, Koffi Olomide na King Kester Emeneya bayaki na baguerre. Papa Wemba na Emeneya mpe à l'époque, bien sûr, bayaki na baguerre, baguerre na bango. Mais tobandaki komona à l'époque, na bahistoire natangi, badocumentaire natangi, okomona King Kester, ata Papa Wemba alobi mabe na ye, jamais King Kester akopermettre mutu aloba mabe ya Ano protéger grand frère. Ano protéger grand frère na ye. Omoni, bango bazalaki ya na leki, bazalaki boye. Donc soki Papa Wemba asali vomi, Emene aloba yango, me moto mosusu te. Soki omeki oleka na TV, oattaquer Papa Wemba mama mabe, omona pene Emene aleki diyuma wana, aza vie na nga, malgré ki boye na boye, bino bokoloba na ye te, ka ngamu nakoloba na ye. Et puis motu to akoloba te, bakobanga. Emene ando oleka na télévision, azo attaquer Koffi Olomide, Verambo azongisa te. Verambo, après de ya Kester, ayebisi ngai, abengaka nga Ballon d'Or, ayebisi nga: "Ballon d'Or, omoni papa na yo Kester wana, lipasa na nga, nkombo oyokaka ya Rambo ganki ya filme, moto apesa nkombo wana c'est Kester Emeneya. Première chanson ayemba na Viva la Musique, nzembo na nga Princesse Senza wana, lipasa na nga, mutu na nga." Nga na bia lo bavie yango, bazalaki na baguerre, mais bazalaki bamaster. So biso lelo, baguerre pene eza ya solo. Omoi pena ke bakozaka pena te, baa pena baguerre oyo soki akufi kutu, ameli champagne, mabe. Mabe. Mais so omeli champagne mpona master, yo mpo odaye kaka. Ok, baso omeli champagne mpo moninga, yo mpo kodaye. Yo mpo odaye, mpo master daye, yo sepeli. Oboyi otikaka likayo te, yo mpo osaka Dieudonné ya ngumba. Toto yobaki Dieudonné ya ngumba, voilà. Mais aujourd'hui, sikoyo na kilelo oyo ekomi Koffi Olomide na Werrason, baguerre na bango, tomona baformateur. Je peux continuer? Non, moi je te dis, mon frère, ya mamba lokuta, bakokosa, ba créer base pour ekoma on actualité. Oza cinquième journaliste oye kolukanga mpo tunanga makambo ya Verambo na le roi de la forêt, ke oyo Verambo aleki na émission Bosolo na Politique, ake elobaki o ese sango atunaki yango, sango atunaki yango te, mais ye moko moto abandi yango. Verambo aza moto avivaka na actualité. Lelo oyo, tous les jeunes oyo abimi awa. Verambo ayembi na ye. Donc ça veut dire azalaka la page actualité, azala azovivre Quadra Koraman. Siko ntango abeti plan wana, ayebi ke kote wana bokoluka bofâcher, borépliquer, bosala baémission, parce que botangaka kombo nani? Ya Virambo. Mais nga mpena naza kutu place wana te parce Yango que na ndenge biso ke baza na guerre te, bana rancune te. Baverambo baparmi bato basoutenir le roi de la forêt, akotisa makolo na ye ntina la Zamba Playa. Baza yaya na leki ya blague te. Bato nde bakota na futilité, bayebi na bango te. Mais nga problème nanga ezali dans le sens que Verambo na Werrason, c'est bon, baza mikolo, tout ça sans problème. Mais comment na JDT aleki a répliqué, Celeo aleki a répliqué? Mais barépliquer intelligemment, bazala mikolo, bazala basage. Pardon, moi je peux dire barépliquer yango intelligemment po oyo obima zoba. Oyo obima zoba. Moi, je peux jamais appliquer dans les histoires pareilles, prendre part de quelqu'un d'autre. Nga na kozala neutre, na koyesa noki basala balukuta bango tu ba baformateur. Le roi de la forêt, les grands formateurs, Verambo, les grands formateurs, aforma lelo tomona baFally Ipupa. Lelo le roi de la forêt, suni na bake musicien Wera mpena aformé, c'est Héritier Watanabe. Et aujourd'hui, il a tout de Werrason. Ama bamusicien na poto, so otali concert na ye, osala baspectacle lokola Wera. Ozo comprendre, akoti na fiki, nabeti maboko, nakomelaki malgré arépondaki tie bango, bakomona bagrand succès. Ozo comprendre, bango bakomona bagrand succès, banzembo ezobeta, yokoma te okomeli master, master atali kaka ntina mpe ntina te. Mais nakomelaki message ya félicitation mpo na concert na fikini, mpo namona ye mpenake Wenge akoti na plan moko boye wana, nga bia voilà l'artiste. Kuna mpe Fally Ipupa danger na stade na Cameroun. Bacamerounais bafâcher, biso bacongolais tosepeli, basupporter bagangi. Ben oui, bacamerounais bafâcher, biso faut tosepela ti qu'un frère na biso congolais, équipe ya football ezalaki participer te, on était représenté par un artiste, Fally Ipupa. Fe bayambe na ministère ya culture et art, bapesa mpe batrophée ya représenter mboka, parce que ntango bato batuni : « C'est qui lui ? » C'est Fally Ipupa. Il est de quelle nationalité? Il est de quelle nationalité? Il vient de quel pays là? Non, il est de nationalité congolaise, il vient de la République démocratique du Congo. Oh, les Congolais aussi, ils vont jouer. Non, les Congolais ne se sont pas présentés, mais sont présentés par leur artiste Fally Ipupa. Oh. C'est wow. Ozomona yango te ke eza eloko moko ya bien. Quand même toza participer te na mambo ya kobeta bale, mais tomonani et puis kombo ya mboka na biso etangama ye na stade wana. Bravo na Fally. Biso to bacongolais tokumisa ye, areprésente mboka. Mais c'est pas ke ye nde aza équipe nationale. Si babenga ye mpe nga na beta wana, seke nga mpe équipe nationale na représente mboka. Toyinana te, tozala bomoko, topousse musique na biso ekende liboso. Verambo, ve na biso Ntsone, le roi de la forêt, ah non, baza bato moko ba bapire. Soki ya Jacki akoti na skit, kakotela oyo atake oyo etalinga te. So esele oyo akoneti alobaki français moko, soki ve aretirer la pêche, soki pêche non, balobaka mokolo ndenge wana te. Mokolo sola na ye calmement, aza vie na yo mpe ozo comprendre, aza vie na yo. Soki ozokota na makambo ya bamikolo bamoko, ozwi kaka part ya d'autres. Ye moko le roi de la forêt alobaka na ye te. Papa obunda babagarre mosusu, babi abunda, babi ya Shokoro, babi ya pe ya Sonam. Abunda babagarre mosusu ya Verambo, asuka nango barancune eyela ye. Verambo atikali nde na coin kuna na bato yango bao baye baboki mpona baodame. Donc attention, faut pas se mélanger dans les histoires ya bavie wana. Baya bagros lourd, bana makambo yango baosala batechnique na bango, babeta bastade, babeta babercy. Biso tokotela bango na tobeti yango te. Tobose dire, tosala makambo na biso, tobeta mpe bastade, tolobela biso. Donc voilà. Voilà, tolobela, bolobela bino bien sûr. Mais lelo oyo, soki okotala, soki lelo oyo okotala monde na biso ndenge kokende na bamusicien ya biso ya bagénération ya bino, nini okoreproche bango? Namoni bolingo ekómi okóma. Namoni bolingo ekómi kokóma, ezalaki te, ekomi kokóma par rapport ya namonaka ya moko bamaster bazobengana na baappel vidéo, batiango na Facebook. Namoni Innocent bazokoze na Héritier, baokoze baappel vidéo. Namona ye mpe so Innocent azokoze na ve na ye Ferre Gola na baappel vidéo wana ente asuka nango, batiango na Facebook. Ezala amour te ya kolakisa bato ke wi tosololaka, mais au fond de nous ozoboma te. Bazala na bolingo ya solo. Ozomona, bazala na bolingo ya solo, parce que lelo oyo yana bato mosusu baza na coin. Baobuleke bango nde baa danger, moto ya danger aza te. Motu moko ayebaki te ke lelo Fabregas mpe akoki kozwa bato na Kisasa, ake na bango na Poto. Ozo comprendre? Lelo Poto omonaka wana bato baoke bapoto, amemi bamise na Poto. Bino nde bomona yango danger, mais nga tant que mwana mikili, namona yango danger te, parce que ya des festivals esalamaka na banamire wana, esalamaka na baanvers. Nga nayebi, soki okei, osololi, oza bamikanda na yo, ekoti koti koti koti, ocréer idéologie, ba orchestre ya kobeta, bayebi so bon, orchestre ya kobeta, tondimi, toprogramme yo, mais fait tes démarches, okebeta na festival moko boye to festival wana aide na mambo ya visa, okei ya teke, yo oza danger. Tolingana, parce que tokomi na baniveau ba 20 te. Abeta Stade des Martyrs, abeta Bercy, abeta Double Zénith. Est-ce que tu comprends ça? Non, tokomi loka bavie Rambo te. Akenda na kora, récupéra tous les kora, bakora evida, esalama lisusu te. Ve na récupéra tout, ozo comprendre? Donc ça veut dire lelo oyo futilité elongwa, tolingana, tozala na biso kaka bien. Ronaldinho avandi, aza na nzembo moko boye, bato moko baesinga bi Ronaldinho foyemba na Foli Pasa na yo, Foli Pasa na ngana te. Ronaldinho mondo osala bafeaturing, efoyemba na Foli Pasa na yo, ngabi Foli Pasa ndeni. Donc ça veut dire moto moko ndenge bokokana na ye, abimela kote mosusu na ti bome nani, bayebisi nga Déplique. Ngabi ah, eza mpe idée, parce que ça tombe souvent aire moso naketi casquette boye, mwa masque, mwa na Déplique. Ntango boveni boye na fashe, nabi yo di yuma, nga na Déplique peti na kobote bino mona oh, vieux Ronaldinho. So esalami trop, naye kocomprendre qu'on dirait ah, on peut avoir peut-être ba Congolais et puis c'est un frère de Moluka Kasaïen, peut-être on peut avoir des. Allez, Ronaldinho azwi téléphone na ye: allo Pomba, nde nini, on venait mpo naza na studio awa, naa na plan mo photo yemba na yo oyo, naa na tante neti petit moko kutu na nayemba te. Nga nabengaki ye mpona naza na besoin couleur ya voix na ye. Yoke petit yango mpe asala fier. Nani wana? Nani? Tozala pembe. Te, yo lingo bino bolingaka ndenge wana. Nafanda mpe nazwi telefone na nga, nabengi ye, ayesanga nana Matadi, nana Matadi, nana Matadi. Ngai oza na Matadi, oyaka oyo na oya vendredi. Vendredi nabenge nana Matadi, ngabi ah, ah, seka azalaka matadien. Wa Shikito. Seka azalaka matadien. Shikito. Seka azalaka matadien. Saka Shikito, po Shikito nde matadien. Saka Shikito. Bobi Roladino. Nga nayebi mambo ya Shikito te. Ok. Ben nga pe na mise mo abengaka matadien, oyebi ye? Nayebi ye, nayebi matadien. Ye mpe aza matadien. Te, mais oyo nalobi ye Shikito parce que Shikito, je sais très bien que on avanda na commune ya Matadi. Na Mikondo. Sikoyo babengaka matadien, oyebi mpe azalaka matadien? Là, je ne sais pas. Sikoyo mpona kaka Shikito, Shikito babengaka matadien. En fait, na affirmé te, na suggéré kaka na bi Shikito. Nana Matadi, nana Matadi, nabi ah, ebongo soki oke New York, ekomaka nana New York, nana New York. Natala na bidi bayuma na kobenga bango te, baba faux chanteur. Ozo comprendre? Baba faux. Nga so nasala featuring lelo oyo, nakobenga musicien te parce que aza na succès te. Fo nabenga musicien oyo ayembaka bien, aya toyemba ne nzembo, tosala mambo ya bien. Oyo bato basala lelo ke ona yemba na Nigeria, mo mpo atekaka na Nigeria te. Ezo comprendre? Donc voilà. Voilà, tokomi na suka. Nga natindi kaka bato bake télécharger Qui suis-je, bakota na plateforme, baplateforme ya téléchargement. Avant opesa message keno. Bakende, bakota na baplateforme ya téléchargement, batélécharge Ma Vie, batélécharge banzembo eza wana, Dendo na Lipa, bayoka ba Jau Ndombele. Titre wana Dendo na Lipa. Yo dama yango te. Tozali moko lia yango, ye nde mo moto alia yango mwa mingi. Yo olia dendo na nini? Pardon, na kwanga. Donc ye vraiment lia yango na kwanga, nga alinga yango na lipa quoi. Ok, ezaka bien. Donc eza pa réalité mo nayembi eza na kati. Faut bokota, boyoka nzembo pour comprendre il parle de quoi. Après, quand on fera des émissions, on doit faire des émissions pour parler na makambo na ye. Todécortiquer yango. Boyoka yango, comprendre. Mais nayoki nzembo yango, mambo olobi boye boye, mais sikoyo eza nini na kati? Après na koexpliquer yango sikoyo pembe ozoloba wana. Voilà. Donc bato bakota kuna, batélécharger Qui suis-je, et puis bakende kos'abonner massivement na chaîne YouTube na ngai, Bobi Ronaldinho Officiel. En tout cas, bato tu balingaka nga, bakende kos'abonner na Bobi Ronaldinho Officiel, et puis bakende koaimer page Facebook na biso, 100% les vrais vrais de Bobi Ronaldinho. Wana place banozala na banews na ngai original, parce que Jonathan HD Musique, ye nde acontrôlaka babiloko wana tout. Donc quant à moi, dernier tozochite, napesika mbote na. Junior Tunga na Las Vegas. Napesi mbote na Pao Tunga ya Junior Tunga na Las Vegas. Bambote na bango. Et puis nabosani te Nico Colajo de Panama, Janisi Tantunga Mputu Banga Muchuri, LM Lucien Mukengedi. LM Lucien Mukengedi. Bambote ni esika azali. Bato tu balinga Bobi Ronaldinho, Swaz Musengi, Hans Pakoleko, monsieur le maire. Donc napesi bango mbote esika bazali na Paris. Bato tu balingaka Ronaldinho, en tout cas bosabone massivement. Nabosani te Zwani Mayala, secteur Boko Deki Fulame, ve nanga Jonas Binga 001, Alex Ntima toujours. Donc voilà. Mais aujourd'hui, soki bato baza na besoin bacontacter Ronaldinho, bakosala ndenge nini? Bakota na contact na bureau na nga permanent, +243 81 097 95 94. Ok, wana bureau. Donc 81 097 95 94. Soki babengi directement, bakotombe na bureau permanent ya artiste Ronaldinho. Merci beaucoup, Ronaldinho, Bobby Ronaldinho Moulumba, un grand musicien en tout cas, il a une très belle voix. Alexis Bino, hein, qui vraiment en tout cas, voilà, il a une très belle voix, je le répète encore, il a une très belle voix. Il chante comme Kester, il peut chanter aussi comme Werrason, il peut chanter comme Koffi Olomide. En tout cas, il est polyvalent, bien sûr. Merci beaucoup, Tonton Marc, derrière la caméra. J'ai dit directement à toi. Merci, Tonton Imak, derrière la caméra. Merci en tout cas pour les boulots. J'ai dit comme ça, big up à toi, celui qu'on appelle Trixon Kongolo Boss Yamboka depuis Belgique en tout cas. Merci beaucoup, Trixon Kongolo Boss Yamboka. Merci pour na héros, merci en tout cas. Na Maramuto Zosala pour na Enoch Binta, le boss Trixon Kongolo Boss Yamboka, papa, hein, papa, papa Natricia, je te salue, hein, Trixon Kongolo. Et depuis Paris, big up à toi, Trésor Bakala Bakalos, un patron qui vit silencieusement, moto ya Pembe, Trésor Bakala Bakalos, Mère Yes Bomolo, Mère Yes Bomolo, Dabodek, autrement dit, Anami Kakam, en tout cas, merci beaucoup pour le soutien. Mère Yes Bomolo, Maman Révélation, je te salue. Mère Bio depuis Paris, actuellement, tu es à Brazzaville, merci beaucoup pour na ba colis, en tout cas, merci beaucoup. Mère Bio, on est ensemble. Et Karine Yama, Karine Yama, Karine Yama, merci, merci, patronne, merci. Venir, Laetitia Nzuzi Mwanza, la femme posée de Switzerland, la femme posée de Switzerland, Laetitia Tonton Imak, Tonton Imak a réclamé, en tout cas, faut kaka kode ya Laetitia Nzuzi Mwanza, la femme posée de Switzerland. Tonton Imak, Zuma, on peut entendre non, Laetitia Nzuzi Mwanza, la femme posée de Switzerland, maman patronne, moi si à Pembe, moi soit qui Toko, puis je te salue, Laetitia Nzuzi Mwanza. De l'autre côté, je vois Francine Ilunga, big up à toi, c'est de la part des tontons, c'est de la part de tonton H. Je te salue, Francine Ilunga. Quant à moi, je vous dis une fois de plus encore, merci beaucoup. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.